Tendance Magazine, Espoir de Kin, artiste Limbiaka d'or. Merci na mokolo si Alain Ndele, Alain Ndele, Alain Ndele. Nouvelle Tendance TV. Alain Ndele, The King is back. Yo bongo na Espoir de Kin. Bo s'abonner. Ah, ah, ya. Bafan na nga kaka nde nayebisaki bino na kosepelisa bino lelo eza deuxième jour ya, ya tournage. Donc naza ana baartiste na bino, tozozwazwa kaka, tozosolola, bomona bango. En tout cas, ça se passe bien, ambiance eza vraiment kitoko, hein? Clin d'œil à toi, hein? Bien nanga Luison Ekofo, bon séjour na Kin. Malgré na omona yo te, me nayebi ke na omona yo. Vie nanga Luison Ekofo, balobi yo nde makambo, hein? Vie nanga Patrick de Bundes, hein? De gros bisous à toi. Talaka bino mpona bino na osieta mama na ngai nayi nabosana. E Christelle Blancho, Christelle Blancho, mpona yo na osieta mama Christelle Blancho na kati ya Paris, mwana mwasi kitoko, na osala bino mosala kitoko kaka nde toyokanaki ngai na bino, même moral. Donc baartiste na bino, so bolingi bomona bango kaka na émission Les Étoiles. Donc je suis là pour nana sepesaka bino naa na bango. Bango wana baza kuna bazotourne ebele oyo basalaki te lobi, lelo baosala. Tokiti vraiment sur le terrain, donc ça se passe bien. Christelle Blancho, des gros bisous à toi, nalingi yo, je t'amour, hein? Des gros bisous à toi. Tolanda bango nanu kaka nde baosala et puis tomonani bino. Tournage oyo na omema yango ntina suka. Lobi tozalaki bao, tozalaki na bango, bamisusu bazalaki te. Lelo su toye, bao basalaki mpe lobi, misusu lelo baozala te. Yango lelo naye na continue kaka na bastar na bino, bomonaka ambiance yango nde ezali, hein? Naza na mwasi ya mbinga vimba, hein? Darling Palata, zwelanga na ye Jojo, zwelanga na Darling Palata de moi-même. Bonjour Darling. Oh, bonjour Aminata Kalombo, mwasi kitoko, babi bambinga nde batonzi awa, hein? Mbinga ya Darling, mbinga ya Aminata veut dire dio. Akosa ngai ye mwasi ya vimba. Darling, nde nini eza pesa nani? Toye tournage ya Barcelone. Ndeko na nga Naomi Barcelone, boyebi biloko alambelaka bino, ezalaka toujours kano supu ya malonga. Ntango bozotala, bozokoadmire, bozozwa baconseil, moto na moto azose retrouve. Yango toza na ya Fifi Makuta na États-Unis. Yo oyebi, oyebi ke biso baleki no tosala toujours biloko ya kitoko. Yango ndeko na nga Barcelone abenga bi Darling, na pièce na nga il faut ya, parce que oza soda etumba, soda makasi, ozalaka toujours prête. Donc yaka ovimbisa mwa part na yo. Ya ya bundaka bakomba ka, je veux dire que donc ojouer rôle nini? Awa en tout cas naza camarade ya Sila, naza camarade ya Sila Bisalu Bekambo, oyebi ye bien. Donc bino mo bodécouvrir quoi, le reste. Babipesa yango obikela obi nazalaki kuna, ozalaki te. Titre na yango nini? 23 heures, 23 heures Hermès, titre na yango eza nini? 23, 23 heures 43. Eh mama na nga, pièce oyo eh deo opesaka mokongo naoya wana. Le grand caméraman oyo asima so lelo okoka tobeta no lisolo. Darling, soki rôle bapesi yo, osepeli nango, esala ndeni? Ovandi kaka, babengo, bapesi yo rôle, okokoboya no mpe? Mpo nalinga mosala na nga trop, naboya rôle te. Nga soki ndeko asali pièce na ye, il suffit kaka abengi nga: "Darling, ndenge nini natia jour boye, autant de tableau oza boye." Mbala moko nazwi babagage na nga. Ntango kaka azokata appel, nazwi saki na nga, nakoti, nafungoli garde-robe, na plie oyo nayebi ke ekopesa ngai, c'est-à-dire ke ekozala dispo na rôle oyo bapesi nga. Na trie, nakangisi, ata nakozwa après une semaine, nakangisaka déjà bien avant. Babi artiste ya solo azalaka toujours prête, parce que oyebi ngonga te tournage ekozala, oyebi te, parce que lokola papa na biso aza a Yves Lubamba, Top Vision veut dire boss. Donc mosala eye lisusu dur, eye lisusu makasi, batournage eye ebele. Alexis bamona babi les grands célibataire na Orléans, oyo oyebi leki na yo atourna toujours trop trop trop. Les grands célibataires. Oui, wana yaya na nga. Donc Alexis bamona les grands célibataires, mais mobali malamu, mobali ya motema malamu, mais les grands célibataires na Orléans. Hey, Alexis, pardon, yo bongo na biso. Vraiment. Bebi alobi, eh, nabombi. Bebe okoamda buzoba. En tout cas, franchement, darling, moi, ye so obengi ye, nabenga darling, nazwa ye kaka pied levé aya na émission. Sikoyo okimaka mpo nini? Eh, okimaka mpo nini darling, naoluka yo, naoluka okimaka. Tikosanga boye nakokima yo te parce que yo oza ya nga. Donc yo heure nyonso na besoin na nga nakoya kotourne, nakoya kosala émission. C'est-à-dire que toza mwa boccupation ebele tosala mikolo oyo. Hein, toza na batournage ebele nga mo mpe filme na nga so oyo esili filme na nga ezobanda après demain. Donc ka deo moto afilme boyebi deo azala toujours hein, heure nyonso na mosala degré na kozala wana. Oui. Ka na équipe technique na nga Ah tokita oui. sur le terrain. Wana kuta esala bien donc ya bino bato wana babesoin mabanga badédicace basala bino nde tosalaka bato ebele eh, ya na nga Dieu merci Mokelenge na Montargis na France. Dieu merci Mokelenge tonton asolaka bien donc aza nayebi ke petit na ye petit sœur na ye azalaka wana asalaka ye Pichu Makengo Spili balobi e Janine Bolingoli malasi na Oreven mwasi kitoko azopesa bato posa hein, apesaka mindele posa. Eh, posa posa obi yo baposa non façon olobela yango. Eh, pardon, etali yo wana. Posala mosusu akoseka, posala mosusu akolia, posala mosusu yo oyebi kaka baposa ebele eh, na ndenge mabe te kwa bafani na nga. Donc bolemba ye naza na ye awa baartiste mosusu oh, opérationnel sikoyo nga naoluka yo so okiba ye ndeni naa na opérationnel opérationnel tiobo. Hein? Vieux Chocho. Bonjour vieux Chocho. Ah, bonjour Aminata Kalombo. Natelema te, hein? Hein? Natelema. Eh, babi biso bakalombo nde makambo te. Eh? Eza nde nde na tournage omoni akiti ti sur le terrain. Ezala wapi? Ah, donc en tout cas makambo na esalama te, ah. Donc ezosalamaka epai Aminata Kalombo la nouvelle tendance, ah, epai ye moko le boss Alendele nde makambo ye nde nyonso. Donc deux fois te na Mon sepeli na sepeli na papouche sepeli. Alendele, mon papouche. Yebisanga tokiti na sur le terrain toya. Ouais. Pièce yango eza ya nani? Eh, ah, juste ezali pièce ya Naomi Barcelone. Naomi Barcelone, on a bien que la force qui écrase quoi. Donc yende makambo quoi. Donc film yango c'est bandit toujours na Top Vision miroir. Donc car il est saint et siège au milieu des louanges d'Israël. L'église La Vallée de Térébinthe vous offre un concert tout feu, tout flamme de musique chrétienne avec l'adorateur enthousiasmé de Christ, Mike Kalambay. En route pour Minnesota, pour la première fois Mike Kalambay à Minnesota. Venez nombreux, vous aurez un grand moment de louange. Minnesota profond, vous serez entraîné dans une émouvante adoration. Le rendez-vous est donc pris pour le samedi 28 juillet 2018 de seize heures à dix-neuf heures trente. Nous serons à l'église Vallée des Térébinthes avec l'homme de Dieu, le pasteur Ali Nabi. J'ai aimé le thème, Minnesota profond, c'est-à-dire nous allons louer le Seigneur. Environnante, Wisconsin, Iowa, les Dakota, Chicago. Ne manquez surtout pas ce précieux rendez-vous. Venez nombreux, nous allons célébrer le Seigneur. Retrouvons-nous donc ce 28 juillet 2018 au Colonial Church, 6200 Colonial Way, Edina, Minnesota, 55 436. Keba na masanzoli ya boye efungolaka lola e. Ozangi? Ah, ozangi no pe kaka. Invitation cordiale à toutes et à tous. Na bino baby molaso. Baby molaso. Baby, ye pa za na kati ya, ye pa jouer na pièce yango. Bonjour baby. Eh, quoi kayenga boye sundeni? Bonjour baby. Bonjour. Tokiti ma sur le terrain. Yo po jouer. Ba jouer kaka malgré ba pota ba kuluna ba kataki mais ba jouer kaka. Eh, ba kuluna ba kati sundeni? Jojo, zola wana. Oh baby, oh sundeni yango. Eh, ba kuluna ba ngai ba boma ngai pona bilona ngai mona sala ba. Ya solo. Mais ba jouer kaka hein. Toye musala. Toujours en pleine service. Ma Bianca namoni yo. Bonjour ma Bianca de moi-même. Bonjour mon journaliste. Namoni yo. Siko bébé ça biso jouer on. Ah ouais, nazo jouer moi na makambo toujours. Ah, comme moi na d'habitude. Il faut kaka bozala nini. Donc moto akokabola yango ezaka Nzambe. Ça va wana baby wana na Deo. Deo alobaka kaka le grand caméraman, moto asimbi masolo ya film oyo na niveau moko ozwa idée te. Bonjour Deo. Bonjour mama Minata. Na biso na poisa eh? Ali akoka caméra tazaka faible. Ba héros dans l'ombre, bon. Ça fait pas aussi mal sur le namonani na miso bato. Yebisanga nanu ndenge bozotourne, est ce que bamatériel nyonso bosalela bafilm? Mpo omoni film oyo eya loko équipe nationale kobengisa vraiment ba bon eza, voilà, eza équipe nationale. Tali bebi na pointe, ozomona basi bavimba, badarling palata. En tout cas eza équipe nationale. Maintenant, pour que film image ebima, est ce que oza na bamatériel nyonso tout ya bien? Difficulté eza te? Bon, yoyebi toza na Afrique, toza na Congo, badifficulté ezangaka te, mais tosala so bacaméra professionnel, voyez. Donc tosala 5-2 oyo eza nango na qualité ya bien, donc image eza nango mpe clair quoi. Donc voilà, sauf que mwa biloko ya mike mike mingi, bamosusu ezalaka basalelaka enregistreur ya son, ezalaka koto mosusu bazwa enregistré son, mais a tosala totie micro direct, totie perche na biso direct, tu vois. Mais sinon ça se passe bien, ça se passe bien. Omoni lelo nalobaki na obimisa, parce que yo na obimisa Deo de moi boye, bato bamona ye, ye wana Deo le grand caméraman, Deo qui pède le grand caméraman, moto aboya ye aza te. Parce que olobi na bamatériel wana okozwa mpe image likolo se. Non, en fait toza na bacaméra oyo à l'époque tobakosala bahélicoptère, mais lelo mondele na évolution ne asali drone. Si tu veux prendre baimage à partir ya likolo, on doit utiliser badrone, tu vois. Donc mondele déjà facilité ni maka, mais à l'époque on disait posa image ya likolo, faut mata likolo ya nzete, faut sala, faut sala. Mais aujourd'hui là, avec drone, donc tu peux facilement prendre baimage à partir ya likolo, voilà. Ok, là c'était Deo, Deo Kimpedi. Deo Kikwedi. Deo Kikwedi. Célibataire baby, ide nini wana? Ide nini wana? Célibataire, nga mpe na célibataire. Kuna totangi darling, les grands célibataires wana totangi na Alexis Bamona. Alexis Bamona, Alexis Bamona, baloba kuna olobi na nga yebisa Alexis, yebisa Alexis likambo. Afuta billet, abanda na makambo ya invitation, ezwa ye temps. Alexis, ozoyoka? So banzo oluka ofuta billet, osala invitation mpona yo mo oyebi ezwa ota, mais tika otaka. Tala, bolanda ete toa bandeko, bota bazolo na biso, botala bazolo na monoko. Oyo boyaya. Oyo eza ambiance ya tournage kaka nde ezalaka. Hermès okima. Tolingi vraiment tobanda, mama Minata. Tolingi vraiment tobanda mosala na biso. Namoni sikoyo okomi sikoyo. Hermès, oyebi elo nasalaki kuna na baye bokoko wana. Okomi sikoyo kotia biso retard. Tolingi sikoyo tobanda mosala. Nga tie bino retard? Obandi biso retard. Jo jo, kata kata nanu kasi. Te, naboka te wana, esprit mabe. Oyango te. Omoni esika ake tourne. Fantaisie. Bamokassin bien, donc à Odilon Mampouya. Claudie. Ouais. Exemple à suivre. C'est encore possible. Poto na Kisasa. Poto na Kisasa. Ah. C'est encore possible quoi. Hein? Bah voix titati. Poto na kata bankinini. Deux fois titi. Ah, le what? Bonjour baby. Bonjour yaya. Omona kiti ntina kati, ntina kati ya tournage. Babomba no bamaquillage, toza en plein tournage. Balobi Aminata nde masolo, ye nde asimbi makambo, ye moto abandi, moto aza te lokwa ye abandi. Nayebi ke bino boyaya na nsima na ye, mais ye nde mokolo masolo. Toza en plein tournage, tozosala mosala oyo bafani na biso kosepela. Oyo toye nango eza 23h40 40 oyo wana, oyo wana, oyo wana suka. Bino mo bosilisa po boyokeli ya baannonce nango 23h40 3, bino mo bobakisa na suka. Mais eyeleka bien, hein? Trop pepele. Tomona kaka, naomona. Kaka ndenge Nomi Barcelone asalela bino masolo wana, équipe technique, bino omoni ceinture base, tozangaka te, tozalizali. Bato babebi mikolo ozotourne te, naotourne te mpo nazali na mpasi na motu. Sikoyo nde déjà ekomi nango déjà presque à la fin, mosala ezongi en forme. Napesi mbote na bamaster na nga tout, Chris 10 Manuela. Napesi mbote na grande sœur na nga de tous les temps, mon ami, ma copine. Hein, Françoise Ladangi, moi ça pembe na yebi dans deux semaines ozala da na mabele. Na soyez la bienvenue mon boss Yves Lubamba Top Vision azali na biso sur place. Film en français bientôt. Bomona ngo. Napesi mbote na ba fan na nga tout bolingaka nga. Sans oublier euh, camarade na ngai Noëlla la Julia napesi mbote na Natacha la Bilatin nabwakisa yo te yo nde obwakisa nga faux na sola mabe ve na nga Benazo na Allemagne euh, vie na nga Maréchal Héritier Luvumbu et les autres ezalaki wana baby molaso euh, Héritier Luvumbu auti fete anniversaire na ye ah, joyeux anniversaire toyembela ye te Joyeux anniversaire. Yo ke mbangu baby. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Pardon, désolé. Nani. À qui on jouait, c'était la baby Molasso. J'ai encore euh, artiste mosusu awa votre star. Euh, eza bongo Sami. nakangi ye mpe kaka na kati ya tournage euh, ye yo nasola na ye bonjour Sami. Ouais, bonjour maman. Yo pour tourner 23h43. Ouais, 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 ouais. On a besoin un tournage. Euh, donc, bana ya partout. Bozela, euh, bon, on a savoir faire nanga. Bon, on a savoir faire na pour déjà ça déjà musala ne kitoko. Maintenant ça se passe comment yo jouer rôle nini? Nazo jouer avocat. Eh. Avocat ya ya Sila eh, ya Beckham. Donc nanda avocat na ye quoi. Hmm, pardon film oyo. Film oyo, pardon. Alors ndenge na bino. Bonjour, bah, c'est bon. Quand la demi, dans mille fois, on lit en montagne, on tombe là-dedans. Faut que ça comme le dendo. Ya Bianca. Nani na bosani Naa nzala fort, naa nzala, soki naloba te. Nani? Akimi. Atuza kimia. Akimi agake bato. Toluka solution ya dendo. Jordan no mama dendo mpe koonaka bayoka eh, eza bien sa tournage bayoki bango mpe balingaka yango fort moto so bayikaka tono ai oyo bomona naza na ye chief matuza balobi ye moto asimbi makambo ya scénario bakolo ba idéologie tosola na ye aexplike biso ndenge film yango ezoleka euh, comment asala ye casting yango tosola mwa moke na ye bonjour chief bonjour mama na nga babi yo nde makambo mikolo eh, nga nde makambo siko nanga oboya yango omoka so baboyi yo balala mbala moko eh, bolala mbala moko ayayayaya bon chief yebisa biso film yango tokiti eh, oyo tozotourne 23h43 eza film balobi eza ya barça eh, pardon tokopusana mwa boye soki avec tout le respect ah, topusana balandaka kaka mama kaka bango baartiste 23h43 ah, eza babi eza film ya barça 23h43 eza film ya barcelone mais eza ya site moyen na site eza te oyebika eza site mosusu batalaka nayebi te so nango site eza problème te biso nouvelle tendance tozala so compréhensive 23 h moins 3 eza film ya barcelone nami barcelone oyo nga mona komi na tieli petite sœur na nga écriture ekota na top vision pena chief na ngai natuna par rapport casting nde tomona baartiste eza yo nde moto osalaka casting wana ou bien eza producteur nde aobligeaka bino ke non nalingi ezala boye ou bien ça se passe comment bon en fait euh, le problème eza bato batalaka bato batalaka biso na poto baza na bapréférence na bango baza na bagout na bango baza na bato mpe balingaka makasi euh, baproducteur na biso akobisoka te na filme na nga ta mosusu sila azanga te basa azanga te ada azanga te tu vois mais contenu ya, ya, ya film biso moko tosala casting parce que yo moko oza na histoire na motu oyebi osala nini jeu eza ndenge nini donc casting ezalaka vraiment bango te baexigeaka biso eza yo moko nde osala casting nango donc ntango osala casting tocalculaka siko casting nayebi ke non oyo na oyo je c'est bon oyo na oyo je c'est bon c'est un peu ça quoi donc heure bokabola barole yango epoza non problème te na moto azwaka role na ye sans problème pas de discussion mama en fait topesaka barole na ndenge toyebeli nde moto ajouaka ozo comprendre nayebi déjà nayebi ja barça barça barcelone aza moto ya show nayebi ndenge bellevue ajouaka nayebi ndenge ici peshanga ajouaka donc sans compter bato ebele ebele quoi parce que ntango osala casting na yo donc réussite ya film ezalaka casting donc soki oréussir na casting soki oréussir na film na yo. Tu vois? Ah, donc c'est un peu ça quoi. Chers internautes, oyo babengaka bango ba, ba héros dans l'ombre. Te naza héros dans l'ombre, te nazalaka artiste pena. Te, azalaka artiste mamonana amonana pamba pamba te. Azalaka ne artiste parce que Aminata Kalombo na bimisi ye vraiment na poisa. Po amonana amonana te kozwa ye. Omoni ye wapi? Mama, omoni problème eza to nga nalinga pe nasala mwa différence. Ozo comprendre? Nga nako poser question moko. Nayebi te émission eza yango ya yo mais omona déjà metteur en scène ya Jackie Chan. Te, nga namona te. Na minute oyo nao répondre ba répondaka kaka. Na namona te bon. Nga sikoyo na nga nasala mwa exceptionnel. Nga te nasalaka eloko nyonso bato nyonso basalaka donc metteur en scène ajoua makasi non. Matuza déjà ayebana. Je suis déjà un nom parmi les artistes, artistes et comédiens tout ayebi Matuza azalaka. Donc travail na ngai nde yango nde esignifiaka mosala na ngai. Mais Chief Matuza, par rapport à savoir faire na yo, tu te retrouves quand même parce que mosala osala bon nayebi te ya mpo na ngai eza mosala makasi ya bon, tu te retrouves hein? Ko se retrouver euh, pas tellement sauf kaka un gagne-pain olala nzala te ozanga crédit te ozanga transport te ofuta palais quoi mais ko se retrouver ya ko se retrouver nde eza ba avantage ba avantage par rapport ya avantage baloba yango te quoi bakotela na bakulu na pamba nalalaka babrake na mama bu avantage nalobaki yango na émission te non on dit jamais les avantages quoi eza émission bato bakotala nalobaki no te nana lupango mo eza na piscine na ngaba si baoyo kalinga lobi nango kaka mbaa moko kaka balandeli yo mbaa moko kutana mbaa moko bakangi nga mbaa moko batie nga masheke na bona ba problème mais ba avantage eza mpenza mosala na biso avantage ya liboso eza relation lelo toza na barelation ebele partout na monde na afrique na bangola na bapays eza mpona mosala oyo donc relation elekaka mbongo ocomprendre moto mosusu asepelaka na yo amona mosala na yo akoki koede yo ne fût-ce kaka mpona relation tosala donc nga mpo na nga namona relation eleki mbongo mais eza mpe na bato mosusu azobima sika oyo bozoforme bien parce que mingimingi eza kaka baoyo toyebi bastar wana kaka nde bazali moto nyonso aza star moto nyonso asala mosala nebi aza star oyo alekaka aza obimisaka mpe ti baoyo nao babima te balekaka kaka na ancienneté na respecte ya na nga na respecte oyo abanda liboso na ngai mais na lelo tomona mpe bana misu lelo bana bakombo na bapoto bana bakombo partout mais aza ne mpe mwana c'est pas dit que soza mokolo oleki mwana moke na mayele non neti bapetisa mikolo oyo na biso baza makasi na bainternet okomona mpe vie lokola nga mpe oyebi na internet te petit olakisa yo ndenge kota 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 ozo comprendre eh, bastar bazaka biso bato tu ba bastar oyo nako répondre kaka yango tout le monde aza star ozomona mais respect ezalaka nde faut respecter neti mama chako na bankete aza mare na biso biso tovanda bapale tomona bamare wana bavie modelo bavie na biso donc toza badroit barespect na bango mais na monde artistique biso tout ya baartiste ok merci chief na ngai kaka bamona yo oloba mwa bien oloba mwa quelque chose esala bango bien mpo omonana te non nazalaka na ngai naosala mikolo kutu bayebisi nga bato bayosenga nga basala baémission trop sala baémission trop jouaka jouaka neti neti kaka neti kaka ngai nga minata oyo toye solo euh, en tout cas nasepeli vraiment émission kitoko makasi tu parles bien merci mpona bainterview merci mpona baquestion sa polémique mpe naza polémique te nasepeli kaka po naza nanga makasi te nabona ekuta leki yo na nini elukela biso baproblème nasepeli ka nde omoni biso na tournage toza boulot ya filme na biso donc eloko na promettre depuis lobi eh, boulot nakosombeli nga mpe nano ata naomela beaufort lelo eh, na équipe nanga toomela beaufort tif ezalaka te Eh, ezalaka bos boya defela ngai bambote wana mpe na bato nobuna basalam napesi kaka mbote na petite sœur propre oyo ya ngai donc aisha polesha na eric na ye na mobali na eric mania na bakota france wana donc nalela bino fort le couple babi le couple le plus solide bino nde makambo mikolo bambote ebele napesi mbote na tania panda babi mwana akenda londres ntongo na tania panda tania panda na londres akenda londres ntongo 6 heures déjà oh, azali 5 heures te oyo eza sikoyo 23h43 wana sikoyo akenda 6 heures bakota belgique babi mwasi oyo alamuki kaka na ntongo azalaka deja kitoko alala azala ne kitoko atambo azala kitoko aza aposa mai te angelo sokola ekoki nango nakopesa nanga bato ebele mbote te bato batikali napesi bino bambote merci chief naza na bino awa ah toza en plein boulot hein bocomprendre ka bana bana poto bato tu bocomprendre ka na balagome donc toza un peu mama pardonne osote mikono pamba nous sommes là vraiment oyo eza ambiance wana chief matuza ye moto asimbi masolo donc euh, ezoleka ezoleka vraiment bien très bien vraiment ezoleka bien Voilà. Wana maki. Mwana moke mosaka mokolo a mokolo koluka emekasi eyo mpe ignore vie echangeaka pardon Na nini yango ekochange te? Je kozala oganye ozoganye oganye lobi je baluki tobetaka badame. Palata e palata, pardon, nalobi e soki yo oza na souci ya bamosantu, kasi zwa bilo batindi na po toki topesa bango te. Aza na souci na yo. Souci nanga na nini? Oyo mibali bachangeaka. Ata nanga ochange, ata kochange te. Mama. Ata fan na ngai, olingi ngai naza fan, ata aza fan na ngai, afanatique na ngai numéro 00. Kosanga boye te, sila, pardon. Mibali baza bato oyo Basala lelo nini? asali yo malamu, lobi yanga aza différent. Yo nde sambela, luka okwela likolo ya sapatu na yo. Bino nde bolata ba 40, bozwa sapatu, bozwa mibala ba 42, ba 43. Nga mpe na 38 na ngai kiko, ata 38 na ngai, yo mpe sala ifo ozwa 38 na yo. Darling, amutu na nga, tobandi bana Matadi to toyei Kinshasa mpo tozalaka bien. Tikelanga kuma bamosantu wana, tikelanga kuma bamosantu. Nga na boyi na ngai kotiaka bebi na mosantu te. Mosaka mokolo ya bebi, amokolo ya bebi mosantu boni ko coupe. Merci beaucoup. Tendance Magazine, Espoir de Kin, artiste Limbiaka d'or. Merci na mokolosi Alain Ndele, Alain Ndele, Alain Ndele. Nouvelle Tendance TV. Alain Ndele, The King is back. Yo bongo na Espoir de Kin. Bosabone.